so liba bengole kité ba ko benga yo petit et puis yaka siko yo obeta batu po yo guru yo pomba yo ya makaya yo ya babel yo maître salo yo maître 150 porte quoi une brigade ACP là dans l'hôtel qui va benga yo petit à faire rigola azali le qui a fait rigola au CPA dans l'hôtel na nini charge ma responsabilité bino lo ba responsabilité za nini so ina moni vie na gumba mutu yango nini yango buzoba ni bolbo mena musique ya Congo oyiba biloko ya boloba yango mona bazwaka ngo bakena ngo na ba place ba sase bote ba place ba ni ote c'est mes animations et après bon grâce ils a album beta na wenge dans l'air tikala wa des ba client wana eza muzoba na bino ya banani ya ba bino bozo sala ba o ba koloba yango bazali ba tebe ba bokei bo sala kasi tokei to sala ba ngombe batikali ba sala kasi oh ils ont un échange bah oui tokei ba sala tokei bino be bo sala pe papa ok pas Dadi Mayala na ngiringiri Dadi Mayala bovandi apesio sedia bebe oye nango Dadi Mayala pe akina bimisa yango apesa lisusu bango na belle époque bolobaka kikunza do bwaka lokwa ngati asa siksi lokwa nga bo arrêter biloko wana biloko bato ya biloko bato ngaku déjà de toute façon ba droit d'auteur wana na zwa te je vis aujourd'hui quand je parlais avec mon fils na limbisi bango na limbisi bango te ba limbisi bana te bana nga ba kosa na ko limbisa bango te si mes enfants ils peuvent me faire ou ba kosa la main na ko lingaka na apaiser au moins te na ko na église mais bien na ko sera chakola mélodie. Tu connais la France. Depuis la concert dit la quoi c'était. Oh, encourager mon ninga taper. Non mais il a osé. Oui. Moi pour moi les filles il a osé. Ah bon? L'essentiel est qu'il à tenir paix la tête et puis pour moi c'est un grand plaisir. Okay. Et ça qui n'est pas la musique ah ouais. Tous les bateaux tous les ratés bas soldats out bas nini consort. Bateau bas les là bas bateau bas ya bayati. T'as vu que Fabregas a une catastrophe mouroué. Na États-Unis, il y avait pas du monde à l'intérieur de la salle. Mais les gars, il a joué le concert pas possible. Il y avait, je crois, 10 personnes. Il a joué le concert. Il a mouillé le maillot. Supporter, il y a qui balobar. Il a mouillé le maillot. À ça qu'il y a une morale, il y a un monde à la maestro. Bato mususu o la kosa sali ba ko kima ayebendu l'été horaire normal et un temps esimba te ngana encourager fi na ngamuke tonga malgré a ba problème bona sepela na ngote abing saki po boya ki boya te abing sengati abi okimika po yoka batanga kombo héritier watanga na okima héritier na bilamba to na voix to na animation ko binisa te non na loba ki makamba bata maison mère à part les qui na Fabregas mta honora ngai na sina zwa de mutuka na ekenda ponton ekomi na ponton bazwi mutuka wana ekoti na avion ekiti na Braza ekatisi na donc c'est mutuka na avion bah oui tuka ate longwe aya mo mati likolo te kidi na se epeza suite na kidi bako simba yango na bashegi yoka te bako simba yango na bashegi okukuma kolapa kobimisa ngo ti ochango na vente ti tala mutuka leloko epezaka na ndenge kino afula miso mutuka epezaka te ekangi actualité ekanga nango actualité te bozande na bato ebele yo excusez na lobano yo
otiaki générique na ngai te otie voiture ngai natindelo mais biso tolobela ngo tovandi tosoli mpona ngo te lelo po moni ngai t'as vu comment vous êtes comment vous êtes eza ndenge na bino bakongo yango nayebi si yo lelo na Congo ata osombi avion otie na Congo wana ekomi otambola taxi nini epeze te epezaka mpe lisusu te Gims Kuta alongwa awa akena jet na kin aller retour kongola monango normal lelo moto abangaka suba biloko wana aza na ye te me ezaka kilo wana kamola ebao matoi bayoki bakolakisa ngo bato ya Kinshasa ntango ekomi ozala mpe na baparking ya bien entré mpe ya kokotisa mpe mutuka ezala mpe ya bien bato mosusu ya komontra na ndaka sous-sol et voilà mais omoni nga nasepelaka parce que omoni fego ye moko abengaki Poutine. Quand Poutine parle, tout le monde écoute. Bah oui. Comment mais Robin on me dit pas au bétail. Courage, bonne chance naé mais tali la on raté. Courage, bonne chance. Mais tali ngati. Le 24 toi na héritier watana beto torina intembela. Tali na on raté. Tu rigoles la pas au bétail une chance. Tant que wana ozalanga na New York. Il a fait rigole. Tant que dans 2-3 jours si Dieu le veut, je pars aux États-Unis. Bah oui. Dans un maestro Fabregas, les dans la montée, il y a Moussarata. Oui, bah toi c'est la date non. Ah, bah c'est là, c'est là go. T'es même bah concours on a bah mettre yana pindi, bah on paye bazo boulende ni na roni atanamboko. Ngai nde na banego zwa bango hermo na mutakatif ceux qui ont la samba na mutakatif na fali na gotika bona rep na quartier latin na hermo vi na Jordan Kousa na tiki bango après na la samba ça dit on a grandi ensemble et bana ça dans Zaïwe té ala té sans Hollywood non ala té non ala té oh et ali kama ko la té Pembe au petit dans la gouvernement ba eza pembe Jordan Kousa yebinae on a ni gloire kena Olani Azalit Azali. Après avoir enflammé la scène musicale de Paris avec un concert légendaire, Héritier Wata revient pour un show encore plus grandiose. Le 24 mai 2025. Vibrez au rythme de la rumba congolaise comme jamais auparavant. Une seule date, un seul lieu. Héritier Wata au Dôme de Paris. Des hits incontournables, une ambiance électrique et une connexion unique avec son public. Le 24 mai 2025, rendez-vous au mythique Dôme de Paris, Palais des Sports. Vibrez au rythme de la rumba congolaise comme jamais auparavant. Une seule date, un seul lieu. Héritier Wata au Dôme de Paris, le 24 mai 2025. Les places sont limitées. Réservez maintenant. Imaginez-vous dans le luxe le plus absolu, au cœur de Paris. Bienvenue chez Lucky Passport, votre service de transport en van limousine avec chauffeur, champagne et snacks de qualité. Détendez-vous dans notre van limousine somptueusement aménagée où chaque détail a été pensé pour votre confort. Des sièges en cuir spacieux, un ciel étoilé raffiné, un écran TV dans une atmosphère intime et élégante. Profitez d'une sélection de champagne fin, accompagné de délicieux snacks gourmets pour un voyage inoubliable à travers la ville lumière. Que ce soit pour une soirée spéciale, une occasion professionnelle ou simplement pour vous faire plaisir lors d'une après-midi shopping, notre service VIP vous garantit une expérience exceptionnelle.
Avec Lucky Passport, bénéficiez d'un chauffeur professionnel, discret et courtois pour vous conduire en toute sécurité et avec élégance. Réservez dès maintenant et laissez-vous transporter dans un monde de luxe et de raffinement. Lucky Passport offre également un service de covoiturage Paris, Bruxelles. Besoin d'un passeport congolais dans l'espace Schengen en toute légalité? Contactez Lucky Passport pour vos démarches administratives en un temps record. Lucky Passport, votre partenaire de prestige pour des moments inoubliables à Paris et vos démarches administratives. Le number one du fret aérien, fret maritime, Global PM Express, pour l'expédition de... Papa, Nini. Ah, na balobele lo banda kunati. Oh, au monde tant le kai kuna na au monde tant katisi. Au monde ba mamu ko so bele la na bande ko ba kanisa suki. Ne biso pe bata ba agence, ne to ko ko bele un château rouge. Ne na monde na carton il ngelo bozo tina na mboka. Oh, tina na mboka ko. Yango so moye zali, on peut sanga comme ça, na tilo na mboka. Oza na agence. Agence ya ezanini. Menga so ke na agence pour na tika, biloko nanga pour na confiance agence. Papa, so na tina ngo comité bloqué nga. Na bloqué na téléphone. Mais on a to bunga dit. Et là on est sur la salle kokoma. Po to kutana na nzela. Na telema kaka. Yo telema kaka. Na telema kaka. Ah non. Nyoso ya o monanga. Ah boyete. Ngana sana mutu na tinaka Global Express et paya Patrick Malovengi Baoba assurance libérée. Papa na lesa bana na musalo papa. Na musalo muyibi. Salani. Papa. Paris 18e arrondissement. Malovengi ye Global Express awa assurance libérée. Pourquoi papa awa ezande nini? Awa ezali toujours tinda ba colis à avion ou esala ka dejo toujours pena fret maritime. Ba fret ya avion ya on to benga ba fret aérien. Esala ka dejo to tinda na 3 pays Afrique centrale, Congo Brazza, Congo Kinshasa na Luanda. A Congo Kinshasa toza na commune ya Njili, toza pe na commune ya Kalamu. Toza na A45 avenue Bongolo na Matonge. Global Express totinda ka ba mituka na nzela ya mai o ezali ya bateau na ba conteneur livré directement na Kinshasa. Totinda ka pe ba carton to s'en charger na douane makamnyo soyo OK récupérer voiture na Kinshasa ndenge ba récupérer carton. Kina Angola tozali na Palanka, toza na Mabor, toza na Ojaenda. Na Brazzaville totinda na Point Noir na Brazzaville. Global Express li akomi na Chine, na Turquie, na Afrique du Sud. Ba miro na biso ezana oyo place bat bazwara biloko ekomela. Omonia nini? Osongi maboko pambati. Kasi pona tikango na Global Express. Ah otindi na tindi ko. Ndako tolo baboye. Bazo benga nga bazwi déjà. Vitesse wapi? Oh, papa, vous avez pas contact dans votre agence? Vous avez pas contact dans 25 Rue Léon, Château-Rouge. Chez Patrick Malovengi et Ratakate. PM Express, agence ya fret, ya mboka na biso moko. Qui sale. FB100, le spécialiste de l'événementiel. Pour tous vos événements de qualité, par des professionnels, avec DJ, équipement, projection de lumière, feux d'artifice, fumée lourde, rideau LED, gâteau d'anniversaire avec chariot magnifique, service traiteur à la demande, piste de danse, proposition d'écran géant, photo vidéo, des caméramens spécialistes, des professionnels. FB100. Salut partout dans le monde entier, à vous tous qui êtes en train de me suivre en ce moment. Quant à moi, les vôtres humbles serviteurs, Pichan Kim, les soldats de la presse européenne, les soldats de la presse congolaise, toujours à la recherche de l'information, rien que pour vous informer, puis c'est mon devoir de vous informer toujours dans votre chaîne Image Pro TV, la meilleure chaîne du moment, chaîne d'actualité, chaîne pétardino d'information, na temps réel. Donc voilà, déjà pour commencer cette émission, j'aimerais bien déjà saluer derrière la caméra, il s'appelle Jordan Mizoa, Zwanga bien, et pourquoi pas les PDG de ces beaux chaînes, lui s'appelle Fire Basket. Quand je parle de Fire Basket, directement je vois Guy Basket des continents, Héritier Basket, pourquoi pas Shango Basket. Voilà, laissez-moi aussi
saluer Maître Yana Pindi, donc merci pour l'assistance. Et puis donc voilà, Chiquito Papa Paradis, Restaurant Paradis, c'est Cresso dans Paris, Restaurant Colia, na Paris, Diri Pierre et Marie Curie à comme la ville. Et pourquoi pas Patrick Maloa Vengi Global Express, agence à cire de fret, na Château Rougeana, Vincent Riléon et Diesel à London City, Douanaye Azana Marcadé, donc Topessier, Bambote et Belé Moussika Akolanda Bisso. Voilà, déjà pour ne pas beaucoup monopoliser ma parole, aujourd'hui je reçois pour vous lui, Sani, légende. Pourquoi je dis légende? C'est Léo Scram. Aujourd'hui je vais essayer de parler, de discuter avec lui. Boebi c'est Léo, du débit. Tilelo, Kino Lelo, l'artiste Azakaka a continué. Donc c'est le Abinissa, Bakotiko, donc Babilo que Belé Belé, Lelo yo na Yambeli Bino yo na plateau, toi la Marambo Belé ya Osula. Et puis laissez-moi vous dire que l'artiste et musicien c'est Léo, Akangi Mabo côté, là déjà Abimi Selibiso, Opis na oyo déjà ils ont annoncé album na Tokotia Bango Maboko na Tolo. Donc voilà, Toko Solo na c'est Léo. Donc voilà, les seuls et uniques, les véritables, il y a Willy Mouchen, il y a Golanda Bisso. Pour ne pas beaucoup monopoliser ma parole, laissez-moi dire bonjour et bonsoir. Ouais, bonjour Picha. Bonjour Picha. Santé. Non, santé qui tourne au canne aux hommes. Des deux vendis, surtout c'est que boy parce que ma communion il y en a Wambote. Parce que nous avons biso beaucoup. Parce que batupi ba aussi bien na biso et moni toi la biso à l'aise toujours pleurnicheté du genre qui est au monita la beauté. Ça dit qu'il y a Nzambe. Il y a battu. Mais aujourd'hui c'est le peut dire aussi que ana c'est Léo Nautica la c'est le papa m'a pas non c'est pas déjà. Non moi ngani c'est Léo moi na wera sonné. Nazali c'est Léo na kotika la c'est Léo bino moko boye bien. Bazala na wenge bakoma kote pateka po bazanga patience pona biso na wera soni sa tato okana imba nazali sale na kotika la sile bino bongo boyebi voilà 100 ans otika moi voir 100 ans non même grand prêtre c'est school Mobutu yeba baby qui non les guides suprêmes Papa Maréchal c'est Goku Kungwendu Azabanga attiré Congo na Ajnin et ça ba bilo mon koko la kisabatuke naza mutu nasala musala na ngai faut tikala même ata lelo so na kei musala na ngai ko tikala bat ba no bina yango famille nanga ba nanga bandolela yango et voilà. Ils ont des gens qui ont reflété ton sourire en temps pose à rapper non flatterie à Moussala wana na salle les animations de l'animation na pe na bitena pesa elengi na vilanga yango na pesa elengi ndenge wana et sala pe ki batu babina je sais que tu te rappelles na concert de Betara na stade non na Fikine il a face à face na BCBG oui ça dit que makambo ya la jour wana et ngamo na monaka capacité qualité oya ngai ya kobinisa mokili ti 14h ezaki yaki eloko moko ezaka ti lelo ezaka mwa nayebaka ndeni te na koexplike yango donc yaki eza eloko moko oyo nasala c'est-à-dire bobandi bato de 23h ou 21h ti il fallait commencer à mbila pour conseiller. Il fallait mbila pour kata pour m'don kata la gité. Bon des fois pour moi na wapi. Non, on était des jeunes et puis toi qui n'a pas exigence belé tenir senga ne comment mikolo et il fallait qu'on exhiber pour nous tika histoire na mboka. Et voilà et puis et ça puis na animateur mingi Théo babeta concert ya Shobongo de 21h 13h du matin. Et puis dans l'orchestre, ils allaient décaler à la maison mère. Et dans les lots, on a épinglé côté, on a trouvé un local, c'est qui est mort boy. Batouba ebe ming BCBG machine à musique. Vraiment ming, ils ont pire côté rumba. Maison mère peut bêter barumba, mais tout là à la maison mère toi on a plus un peu animation qui est wenge binisa. Na concert on a fara bino on jouer Génini et puis wenge BCBG ya la Génini. Non déjà 9 na équipe à Génini.
biso je na biso oyo ezalaki maki no bato bafandaki mingi yaki animation je na biso efandaki mingi me yaki animation ntango animation efandaki epuis mpo biso toalaki wana ntango tobeti toningisi ti ntongo wana bato bakoba y avait qui na podium, y avait Céléo, il y avait je crois Kene de Mukuse, Brigade Pain, je crois. Nde omoni tokenanga nango ndenge wana. BCBG pa na jena ya beti rumba na e, tina tongo abenga o evre et puis biso to ala kyola ça dit que kikou. Donc ça dit que au beti to zongi c'est voilà. Léo ota la musique wana o bosala ki bo beta ki na ngi maison mère na ndenge lelo maison mère et on continue toujours ko evre la musique ando ota la ka oloba ni tant que c'est Léo pe. Non, la musique, non, chaque année, ils en ont chaque année. Mais biso, abondance au toilet nango, biso, énergie au toilet nango, bah j'ai n'allé le barosa nango. Mais, bah ça n'a problème, tant que la finance, n'andé mi qui les commis les lots. Biso tanto obeta ngo na yebi ke libanda na yebi ke tana oboka didi ki noa ni mosomi monena mabanga ya tala na yebi ke na oboka Eric Lukasi na eloko na ça dit que plaisir de faire la musique mais aujourd'hui ogoyi mbandengo lingo matili kolo kiti poza na mutu moko fuza tamso na ya papi matalatala ozomona fuza tamso na ya papi matalatala wana yakilelo te yakilelo te po osepela fuza na papi matalatala fuza tamsu na passer ilo lo karambongo fuza na Jimmy Belau o mama ke osisi ndule make no zongi ba eko elo ko te vani makitoko ozomona mais ba jeune lelo mingi ba musa musique pour na plaisir mingi pe ba ba bima ba mécène lelo mingi pe ba kosaka bango selon personnalité na yo sozaki mutamakaya tikara mutamakaya sozaki mutuma babi ke apera makara sozaki muta tenga tanto kana ba maître yana tanto kana ba tentonto geno ça dit qu'il y a ba autre bateau ba ta qualité au monde c'est à dire tant na temps ils en makamunango biso mana tant na biso yaki makino surtout komi mikili boko koma mikili na musunya batana na servette kaka mais tango komo bige jama sayoki ali da jongwaila sembi saundu Gino Diangani na sandini tant que comme ma petite sœur déjà bazoya ba sœur bazoya déjà mona ki oza déjà na ba sentir ba papa ba basilengi ba shida ibula pas mal espèce non c'est mes sœurs c'est pas mes petites sœurs là je parle de ma petite sœur qui est ba petit chéri ba master ba ni tout voilà ba basilengi ba shida c'est mes sœurs de ba sœur de cœur et voilà donc ça dit que autre temps entre merci. Voilà. Merci Ningolobi. Mais sinon peut-être Ezaki pour boire ne peut on bénéficier na force à leader ba relation na bango pour ba ibsa biso l'air yo longa pe wenge musique à maison mère comment la temps mon ko galera kapo tom sou ba relation yo zora na wenge musique à maison mère wando kabelo soutien. Non, sur temps sou ba ki ko diaboliser pas leader. Moi temps sou ça qui a ndenge ça ra diabo mais na galérer comment jusqu'à aujourd'hui ba parcelle na ngeza l'ignoce. Non, Chabani, lui c'est plus qu'un frère. Chabani Robert a 6 mois, 6 ans de coutanité. Mais de coutana ambiance comme Ezalaki. Batune babaneko kineko bomanga et pas ya ba prêtre, ba master, ba vieux. Mais non de coutana ndene. Monaco, Nantes. Monaco mboka ba hip hop ya Nantes mboka ba hip hop elofa Monaco nini États-Unis aki makamne beaucoup tana Chabani non beaucoup tana bobeta masolo na lukuta et ça là kaka ki ba olongo ya ba diabo ko mobeta par-ci par-là mais ti ba mona makina na résistant les lopé na ko mabi mwana mbogo les lopé sur na commune na commune na aéroport passeport à rouge
Pour avoir papa Abisso Vital Camer, tout le monde a tout. C'est que va rebattre la relation, t'es pour me souper, bah soit. VK jusqu'aujourd'hui et ça attend toujours par rapport à ma contretemps. Mokonzi, mais vient dans VK jusqu'aujourd'hui. Il reste mon vieux. Je parle avec Massaro a un vieux. Et un jour, j'étais aux États-Unis, à New York. Viens qui a besoin d'un gars. Massaro, non, je suis aux États-Unis. Tu dois être. Viens, qui toujours. Qui t'a dit, Togo, qui a besoin d'un gars. Non, je suis aux États-Unis. Le jour où je suis aux États-Unis, non, le vieux m'a appelé. Il a besoin d'un gars qui n'est pas maille. Et Sali qui vient, Massaro Benga, il dit non, je suis déjà à Paris. Et voilà. Donc ça dit qu'il y a des contre-temps, il y a des Mukonzi. On a appelé Mukonzi, pas des Mukonzi, on a besoin de eux. Parce que le biseau de où il a raté, il y a un moment qui. So, tu as les mêmes photos, moi, Mikolo, au monde Angaï, Excellence Constant Moutamba, Oliver Mann, Nani Arlette Poutela, Nani Lou Blanc, mais Lelo Siko, son Excellence, Monsieur le ministre Constant Moutamba, Ayebi qui est Léo, mais il est occupé avec les boulots, avec le pays, il est occupé. Mais vous avez un jour, vous avez besoin. Maître David, bon, il a puis voilà. Mais où est la radio? Mais il faut audience. Parce que je suis messier, moi. Je suis messier. Je ne suis pas un commander. D'aller chercher des rendez-vous, tant que rendez-vous est atteint. Bah oui. Il y a la différence. Bah oui, il y a la différence. Mais ma musique, ok, Matolo sonité, il faut aller. Matolo, bah oui, il a une sonité. Mais il faut faire très très attention, on a grandi. Les enfants sont là. Au Goya, Boébika, qui n'a fait un vital caméra, il faut côté où il a sentir mille à bacu à bois à côté. N'a pas ce exemple, il y a net, il y a Gims. J'étais au concert de Gims. Maître Gims, oui. Na télé, il y a Maman Angèle. Maman Angèle, ah, t'as là. T'as la leki na oyo wana zolika. Ça dit qu'il y a leki na oyo wana kende mona yi. Les imertés soit si wa makamni parce qu'il y a na batu. Wana parce qu'il na go koma wana karabu. Il pas na manette. Au poussa no babi tu tant tu. Au pe mina. Au pe. Biso pe internet to yi. Boaki. Boaki. Nani asambo. Donc, regardez bande, non? Regardez bande. Grand moyen. Il s'appelle Poutine, c'est le scram. Tu retiens ma beaucoup na tolo. Tiens, banani ma beaucoup na tolo. Bah, tout, hein? Sans exception. Bah, tout. Tu tiens, le beaucoup na tolo, bah, on va respecter. Yo, l'ingé peut respecter na bateau. Si, moi, j'aime le respect. Le respect, un peu, bah, tout, ouais. Ouais, oui. Ah, Mendes, bah, Monica, yo. C'est le aboma relation. La aboma va relation belé pour bateau baza na problème ya respect na bateau. Au Gomona, on peut s'arrêter par exemple car ba nene kilo ba Karine. Tala bango Gomona musicien o na mission ba sola raté. Pour Gomona musicien wana ndenge bazo sola ba Karine na ba nene. Mais dès qu'il va souvent traiter pour un sale truc, il va bifon à Jimmy, mais on traiter comme. Faut qu'on encercle l'IRSS. Pour l'accent qui est puissant, c'est Ali. Pour quand il a à côté, il a un timbre bien, il a une animation bien, il a un bien, moins loco. Et ça, tu es dans mon arango. Parce que yo bangi sanga na nini. Mais so mabe comme on dit déjà petit nanga maestro ya musique ya mboka o azo respecter nga. Yo respecter je m'en fous. Là tu parles de Kirche. Je parle de Fabregas. Ouais. Là le maestro. Maestro musique ya Congo. Maestro musique ya Congo. Oui. La catégorie ni génération poids lourd. Bah oui. Si on a bien été dans le bateau. Bandani, c'est où il
Naïmo Fabrigas maître le métier noir. Ah on a là. Aquaman. Il y a Lisa Queen. Asa na wangila. Mais lekia non ya leki nangai King Lova. Mais banda ya poto na lukana mona na mona kaete. Lisa Queen. Lisa Queen. So yebi sangai. Ya mama musique. Attends, il y a da warrior. Ah. Pour tom so bosan. Entendeu lo bien. Ya yo wangila. Luka Kimi ako Poutine. Yo mo beno ba ko libani. Ndete comment ça là ba tout passe batalaka. Relation on héritier watanabe. Obando boira bato. Obando boira bato te. Na boki bato. Te mikono osiliga lo wazikondo na njili. Zikondo. Etalinga ite solo. Ah? Etalinga te. Te on attend artiste. Bazo pesé te. Famille ngete. Te. Ah, Poutine. Mikono ngoma na zikondo. Bato ba bengo ngra olingite. So yo lingi bandima bolamu na ondima pe bolamu ezala. Ata Owefela ngal Pacino aimba mokengeli pata bosana kate bwele na ye. Tamolili na mboka kusunga troupe eba menge na ye. La vie a moto ezali nzela te po amona pasi. Bomengo kipaka ajete eponaka nango elongi te. Kasi yebaka kobatela oyo epesameli. Iyo. Bomengo kipa ajete pona elongi te. Mais yeba ko pesa mela oyo yeba ko batela oyo nga tellement ki nzamba sunga ngai na batela respect nanga. Na linga te koya. Yango mona ngai place oyo basambwisaka bato nga azaka wana te. Yo po leka na TV po dimnaka tam su frère na yo. Na dimnaka neti nani ko dimnaka ezaka neti nini. Petit o ta mais petit so iba so yebi ko za leki na ngai. Soki na bengi yo petit oloba ke kulutu tala kaka. Et puis ba jona fo botika ngwa si t'es petit. Ngana petit à soleil. Nada petit à Kousa, Jordan. Jordan Kousa, pas bien à la télé, parce qu'il y a des parents. Quand tu as si ça dé, voilà. Bon, tu as des parents. Ngana robota 4 bana, il y a pas boti 6 bana, a boti 10 bana, il y a des golingana qui mukolo. Boni en sarabilo koana. So li ba bingole ki te ba ko benga yo petit et puis il y a rasiko yo obeta batu po yo guru yo pomba yo ya makaya yo ya babel yo maître salo yo maître 150 porte quoi une brigade assez pela dans hôtel qui va benga yo petit faire gros là azali le qui a fait rigola au CPA dans hôtel nini responsabilité bino lo ba responsabilité ça artiste et musicien salini pourquoi benga on à côté te na télé kaka dans ça le ndé toujours quitter ça et bon temps ba lo ba na ba leader ba bota bango to ba lo ba na ba leader ba bota bango te et ça une politesse moko à outrance yaya au moins Eric Menta auto sala au moins to causer te Eric Menta tout ça na ba relation te soki ndenge ni mais on est des artistes tout ça na ba souci to yokanaka mais tant on s'est parlé comme des hommes. Je connais pas son âge, je connais pas mon âge. Maébika au grand maïs. Gabriel Eric Menti. Un point barre. Mais orgueil yo lingoye langa. Fabregas me respecte. Fabregas me respecte. Maestro musique ngam dans la vie. On est engagé cassé. Nago benga e petit, nago benga e petit te. Mazaleki. Bolongola ba milimo wana yaya za yaya. Abenga nga gama yas. Ngana go bengi maestro. Na bengi maestro ya musique ya mbogo. Mais moi bien o mbuta. Moto yo. Abini sambogo a rosa dala ba 15 cris et a succès na mbogo yo. Bah oui. Poutine. Leki na nga déplique. Ba fanda ba kulu tu boni. Papa, bako sarabino te biloko pisha. Soko zali leki, ozali leki. Ils ont des petits nangai bienvenue ngoi.
Mon papa Cyprien. Ancien judoka. Non, ancien judoka. Bienvenue. Voilà, on continue. Mais à mon anan bien. Nicolas François Zuma démoroté à moto. Non, rigole. Voilà, mais sinon ceux qui ont aussi un bon net yo mozong ça on t'es pas perdre na we rançon. Ba tout le ba tala ba lo ba. C'est la réclame nini na we. Est-ce que bi Gims na ba nini nyoso na no makili. Ayebi yo vienna e. Webi. Pona banda ko benga Gims petit. Il faut tous à la peine à infinité ou bien faut nini. Mais yebi déjà ki wana yaya millionnaire kutu ayebi go mbuta massa trésor juna boni impolitesse beaucoup dans la musique congolaise petit so bo oza petit bo ba bengo petit yaka pe sikoyo yo muta makasi yaka okozwe loko moko na ce jour wana. Tu vas regretter ta vie. C'est comme si on peut se respect, mais non, moi je donne tout le monde respect. Moi je sais que tous les Leki, tous les grands frères, tous les nani. Moi je respecte tout le monde, papa. Vous avez petit beaucoup de lambo. Ma vie papi Tex, ma vie Nabisu. Ma vie Bouingi. Déjà ma vie de Souza. Chante. Soyez bisangai. Ve de Souza soit moninga ayebi ke o leki o mwana o petit. So ina moni vie na gumba mutu. Pia ngoni nyango buzoba ni bolbo mema na musique ya Congo. Oza petit, oza vie. Voilà, etika la bongo Paul Mwamba papa. Ils ont remetté ils ont payé que o ngana président de la République o titi. Ils allaient vie quotidienne. Voilà. Mais respect pega ils à la réciproque. Et respect à la réciproque. Les qui respect à la réciproque. Ceux qui ont olingi. Na ebiso ceux qui olingi ba benga yo petit. Olie na ona ndinga vuluba na ko bengo petit. Bah oui. Mais ndeti yo wa comment bibalo kwa c'est mère des troubles. Ndeti bigi to la loba mutaboma. Dynastie ça c'est Léo. Ils ont un problème. Na boy na ngai makambo na poto na deal mo na bigi to. Oyebi nous les Solidarité Congo. Solidarité Congo. Solidarité Congo, ça le concert à caritatif le 22 avril. Na si to ça na ba bill na ba brigade na boy na monter puis là, ma 45 au coup Poutine. Qu'est-ce que dit Donald Trump? Avant d'aller à Poutine, pour MT, il y a la big hit, il y a la célé. Vous êtes arrivé dans la poste, le Congo avec. T'es comme ça, il y a. Il y a mon bousson, c'est mon bête. T'es, n'gana proposé Bill, bah, ma camé belé Bill. Il n'est pas proposé à ma bousson là. T'es, n'gana été à ma passe à mon boy, oyo. Ça, c'est nickel. Mettez un appel. Donc, il y a est-ce que les brigades de mon cousin est bien? Brigadier. Il y a solo. Ça va. Tout le monde est bien à Sarba Moko. Si on a bien regardé, awa yo lié déjà 50 000 na yo wana ya kri na wana mwana na tika moke simokoli. Okimanga ite. Ote. Poye be amo akuma wolo wolo wa vinsone. Omoni c'est Léo. Tout solo là. Droit, droit. Déjà, nous sommes comment va c'est Léo, va samba. Vous l'avez là, droit, déjà. Ça fait 13 ans que je parlais pas avec mon fils. Azalaki na concert à Chakola Melo. Ayo ki ba sakou babilo ka papa ba bazo reprendre yango. Et Lélo, je parle avec mon fils adorable.
Je l'aime comme... 13 ans, Bossoula. T'es où est tell you? Mais yo eki na basi ba priva bato. Oyaki fali papa yo bino ba wangila bozaka na makambo wana. Wangila mo banani na oyeba ngote. Bazo peser te solo. Banani kati. Bango ba wangila na bato bango bazo peser te solo. Yo yaki na pareil responsable. To lingi na makambo wana. 13 ans solo na mwana tu. Tu vois pas que non moi non, on doit affirmer ma campagne. Voilà, je te laisse la parole. Moi, j'ai jamais rejeté mes enfants. J'ai jamais boycotté mes enfants. 13 ans. Il y avait un souci où ils avaient entre guillemets. Attends. Voilà. Comment la place moi, j'adore les enfants. Ok. J'aime mes enfants. Ngai atayo bengalelo. Ah, na ozwa bana na non ba notin. Na ozwa bana, nga faut katela na ozwa bana na likamna ko tika mwana na ko sanga de na ozwa bana na ngai mwana na ko tika mwana nga tinga elegrate na matoi parce que j'adore les enfants. Wanezaki makamoko private, on a arrangé. Il y a maintenant privé hein. Il y aura contexte nanga. T'es un père ou pas? Voilà. T'es un père ou pas? Oui. Ouais, t'es un papa. Il y a des papas et des papas. Biso doit côté ma papa, quel que soit problème, tu reluka to bongisa. Tu bonne la raba petit. Parce que bangonde va venir ya biso ya lobby. Ceux de tiki bomba qui na mbri lobby to regarder tala ko de mwana ya maître yana yewana akoma na ye tala ko de mwana ya maître serpent akoma na tala ko de mwana ya tu vois biso ta papa on adore to lela bana biso quel que soit problème je dirais moi na ngauto be anga mikolo ya mwasi oh papa toi ndingisa boy na yo zo bana toi nga camarade na petit ouais papa ta vie il faut savoir comment donner les enfants le plaisir. Mais par là, il faut dire aussi merci à Ouéranson, c'est grâce à lui. Le babi, c'est le Azaï content, yoki, tant sous moi, na yoki, ba kriwana, mais bah, ça là qu'on peut na hommage à Ouéranson, et d'ailleurs, non, il y a ces léo. Yoka na ibisa, toza na mokili ya Nzambe. Nzambe aplenyaka te na ba souci, na ba pasi na biso mona na mokili. Malingaka toza la bien. Est-ce Nzambe bazanga batu? Est-ce Nzambe akiyelaka batu te? Toza bato Nzambe atie biso na mokili oyo. Toza na égalité biso nyonso. Tant tosala mosala na mokili oyo. Yo te mutu oyo koloba bakri wana eza ya sele yo te, eza ya songolo. C'est ma voix, c'est mes inspirations, c'est mes cris au nakindaki ko sala. Et tant que yo zoloba, on va sala ki pona mutu songolo pakala. Mais tant que conseil réseau beta batu bazako tagenga, batu bazako respectinga, mais yo olingo bima mitu wana ezali rumbate. Ezali rumbate. Yango zo na bino ba journaliste o boye ka na télévision kpakato bozo baté so bona ba droit na bino ezani mabanga tezani na vie faut savoir eloko moko on est des humains lobi on va partir mais ba biloko o tout ça na mokili so eza yo so eza yo ti toza ba congolais papa na biso fachi béton. Après 5 ans où Soki a refait pendant combien de temps? Mais tout ça là naï. Mais pour tout oyo naïa ils a fachi betote mutatininga. Mais na époque il y a fachi. T'as capté? Voilà donc tout l'inga raté non pour naïa na époque non na époque il y a Joseph Kabila. Ouais. Na pour na époque président Joseph Kabila. C'est ça ouais. Ta vie donc tout le karaba nuance ya ko sala makambo boy ba biloko ba boloba yango mona bazwa kango ba kenango na ba place ba sacerdote ba place ba niote c'est mes animations
Bon, grâce. Ils ont album et Betamena Wenge dans l'air et Tigala et des abakri. Wana eza muzoba na bino. Yabanan, Oyo bino bozo sala. Ba oyo ba koloba yango bazali ba tebe. Pour ba bokei bo sala kasi. Tokei to sala ba ngombe batikali ba sala kasi. Oh, ils ont un échange? Bah oui, tokei ba sala, tokei bino be bo sala pe. Papa. Ok, pas Dadi Mayala na ngiringiri. Dadi Mayala. Bovandi. Apesio sedia bebe. Oye nango Dadi Mayala pe akina bimisa yango. Apesa lisusu. Apesa lisusu bango. Ya belle époque. Bolobaka ki kunzardo bwaka lwanga. Asa siksi lwanga. Bo arrêter biloko wana biloko abato ya biloko abato ngaku déjà de toute façon ba droit d'auteur wana na zwa te je vis aujourd'hui quand j'ai parlé avec mon fils na limbisi bango na limbisi bango ba limbisi bana te bana nga ba rosa na ko limbisa bango te si mes enfants ils peuvent me faire au ba rosa la main na ko linga kana apaiser au moins te na ko le na église mais bien na ko sera chakola mélodie ba oyo baliaka biso ba mbongo wana na ba oyo ba ignora ki ba balobaka biloko wana eza ba pesa biso nzambe alimbisa bango mais on mérite quelque chose faut pas devoir yo te tosi to sala musala wana za vie na biso to ba petit na ye vie na bengi le concert au sengi caché o na vana na futa courant na matara métro ta sombe lo biel ngaba mais n'importe quoi toi n'importe quoi. Hein. Parfois, pena, bien les bosso et avion, c'est le ya. Bino, est-ce que bino, yo, au matin, la pote, dans Angola. Tout le monde, moi, musique, a donné au bim la vie privée. Na moi, on a concert à vie dans la coste. Toujours, il va péter. Aux alliés speaker. Aux présentateur. Aux speakers. Bonjour Paris. Yo, il Paris. Toi, tu connais la France. Depuis la concert, dit la cause c'était. Pourquoi encourager mon ninga taper? Non, mais il a osé. Ah, oui. Moi, pour moi, le vieux, il a osé. Ah bon? L'essentiel est qu'il a tenir la tête. Et puis, pour moi, c'est un grand plaisir. Ok. Et ça qui est au bête à la musique. Ah ouais. Tous les bateaux, tous les ratés, les soldats, les nini, consort. Bateau, les là-bas, bateau, ya bayati. T'as vu Fabregas? A soit catastrophe, mouroué. Na États-Unis, il y avait pas du monde à l'intérieur de la salle. Mais les gars, il a joué le concert pas possible. Il y avait, je crois, 10 personnes. Il a joué le concert. Il a mouillé le maillot. Supporter, il y a équipe Balobar. Il a mouillé le maillot. À ça qu'il y a une morale, il y a un monde à la maestro. Batu mususu o la kosa sali ba kima ayebendu l'été horaire normal il y a un temps esimba te ngana encourager fi na muke tonga malgré na ba propos mo bona sepela na ngote abing sakio po boya ki boya te abing sengati Babi o kimika po yo ke batanga kombo Héritier Watanabe. Na okima Héritier na bilamba, to na voix, to na animation ko binsa de. Non, na loba ki makamba bata maison mère. À part les qui na Fabregas muta honora ngai. A benganga avant un mois, il m'a envoyé l'invitation avant 3 semaines, je crois, avant ou 2 semaines. Et les jours il est arrivé pour faire la répétition, il m'a appelé. Le vieux répétition de telle place dans le métro au calme. Dans le métro au calme, dans le tant, na commune à Château d'eau. Les gens qui a créé un espace dans le on a boire café, il faut boire tout le temps, et puis voilà, c'est ça le respect. Dans la vie, il faut respecter Batouté. Talibino.
oti mamba métro bat kuma kangron ba photo le yo moso ye mamba métro po yo ki ba makamwa mituka indi na réseaux sociaux yango po nous ndila métro po za ba site oti na makamwa makamwa mituka etali nango bango ngai ngasi nazwa déjà avion nakendaki Kinshasa nazonga be France ngai nasi nazwa de mutuka na ekenda ponton ekomi na ponton bazwi mutuka wana ekoti na avion ekiti na Braza ekatisi na donc je tiens mutuka na avion bah oui donc na ponton ba demande à mon ami moi président de la République ya Braza Gaël Ngeso ya na Mbende Ngeso ya na Mère Inès Ngeso motema ya DG Landry Gansui tuna basoni beya que son âme repose en paix tuna Papou Bandela akoma lelo Willy Okango wala mutu nanga yebi Willy Okango mutu nanga bata bano ba Charles Tabu mususu ya kana Braza balengi nanga yet Charles Tabu na Charles Tabu amisi mutu nanga Charles Tabu ya Braza mutu nanga Willy Okango mutu nanga omone Lamborghini kite Kinshasa dio bagi ko mater équipe nas ko avion to lali na wana tongo omoni lelo mutuka ate longwe aya ngo mati likolo te kidi na se epeza suite na kidi bako simba yango na bashegi yoka te bako simba yango na bashegi okokoma kolapa kobimisa ngo ti ochango na vente futi ti tala mutuka leloko epezaka na neti kino afula miso mutuka epezaka te ekangi actualité kanga nango actualité te bozande na bato ebele yo excusez na lobano yo ochaki générique na ngai te oche voiture ngana tindelo mais biso to lobela ngo to le to vandia to soli bona ngo telelo ko moninga iti elegi kuma ba voiture t'as vu comment vous êtes sur la album comment vous êtes ils ont ndenge na bino ba kongo et puis yo yaki na ngo yango na ebisio leo na Congo ata osombi avion oche na Congo ane ko motambola taxi et faisait te pesa rapide sous te Gims kuta longwa awa akena jet na kin aller retour Congola mona normal Olembi Yusuf mona makamona extra te ko yo ba gekende te ngala zong te na lobi ebongo suka ki na avion kasi ki ebongo na ebiso jour o ekomaki faire gagner atinga message atinga message faire gagner la merveille il m'a envoyé le message pour na relaxer qui était au chaki miso pression mutu Kamolio na kana watu na kamoli bango matoi yo to kamoli te point to ki defi ba bino musaka ba je ya kolwaka ba voiture awa botambu saka ba leasing et ya ka Kinshasa de botala Gims ndinga sali et puis Gims a tonga so 400,000 ndaku na Maroc nda voiture bino te na Congo na Kinshasa et puis le banda to ba artiste actuellement yokana bisayo nga na bandi kosomba bandaku na âge à 21 à 2003 na escoka musicien te na escoka musicien na nga ya groupe te ke ba musicien na nga ba pauvre ngai boye te nga na somba ndaku na 2023 na âge à 21 ans il y a 21 ans. Wenge Bandi, Koya Poto, en 2003. Il y a 21 ans.
na sumanda kwa liboso puis na sumanda ku ya madimba oyo papa Pepe Kale abandaka kubwaka papa Jean papa ya bakoko madimba olingi na eba ndenge nga nalingaka gigi omoni makambo za koluka na mbeto nanga gigi oyebi pasteur Gigi Madimba omona bogar mo yaka na veni na bino et puis ce que fait Madimba so okota veni na biso ka Mercedes elelaka a démarré vous blaguez avec des voitures hein? Arrêtez père yoka na yebisa yo Madimba okota na veni na bino oka voiture elela lelo mutabanga kasuba biloko wana zana été mais zaka kilwa na kamola ba matoi bayoki bayo la kisako bataki chassa tango ikomi zala pe na ba parking a bien entrée p ya beaucoup de sape mutuka Kenny zala pe a bien ba tout ya comment on ndaka sous-sol et voilà mais au moni ngana sepela parce que au moins il fait goyer mon abenga qui Poutine quand Poutine parle tout le monde écoute bah oui problème moi ils arani ici la raté bino orthotanasie au moins mikolo orthotanasie ne songi na TikTok te meilleure chanson c'est le yangwana bah oui nzabi nzemba na imana gamu pa ko velo mide na imana ferigola na imana mirage na imana kabose naimana na tu imana héritier naimana Fabregas naimana déplique bon aina ba ministère ba Caire ba ni natangi le combat Kabosa pourquoi tu parles pas de Kabosé tu veux toujours parler des Kombe te to les canaux Kombe te loba bino ba problème ngo ezala ganit na mo zo le roi Gloria na mo zo le roi Gloria tu veux insister moi aussi ben kasi tu veux insister dans les Kamongo boé non pour ba tu ba monaka t'as pas d'autre truc à parler ba monaka yango wana pour to sili sango affaire na yo bora problème nini ba tu pe ba linga ba ye ba lika moni pour msu ba mo lo ba si le adiembe la succès o ebindu le wana ya le 22 avril le 22 avril nga botem na mois d'avril Poutine pas qui m'a bitumbago tous les cas sont dans le 22 avril ils ont organisé de bana Congo nyonso jour wana tokutana na Bercy to célébrer concert caritatif concert caritatif ya nini ya solidarité pour na mboka na biso Congo ba congolais nyonso boya to kozala wana to kosepelisa to kopesa bino meilleur na biso et puis pour na kopesa pe bandeko na biso bazana ba Kivu ba mona kino toza du cœur na bango wana Ozomona, c'est-à-dire nous le wana togoya wana et voilà quoi. Beaucoup d'ampé na ba frère et puis frère na opé à Ozala wana. Tout dans na Gims, les Kayatina Ozala, nani namoni Dajwa Ozala mona vie, nani Dajwa Ozala nani namoni suna namoni même moi na mère Angela Ozala. Ba tite poni ota bon ba lekian. Fali pour pas aux allées, ça bino tanga yoki na bino batu na concert Congo bino batu na bon tam su obi ndula mona suka to betelo mo wa jouer en musée ngaku na osenga Charles Tabu na suka eloko ka baba luka simplement kaka notre cause c'est juste to kolonga besoin de jida oyo bopesi biso efongoli biso miso tina génération future Congo Congo chuya muze oya Congo ndamutanda sikoyo oyaki na tembe bokosuka se na tembe otikali bana Congo wana mpe bokosuka otumoli faci beto wana mpe bokosuka na Kinshasa tolekisi ndenge peuple azali kasi na Congo mobima ekozala ndenge moko batata wana kwapele batata bama
Mbogo ya na richesse. Artiste. Mais un jour wana ba congolais tout bana ba papa ba maman baza na Bercy pour na ko réveiller encore conscience ya congolais parce qu'ils ont mboka na biso. Surtout ils ont collecte des fonds pour na ça ba ndeko na biso et puis ba toto msu ba osomba ba chicken na bango pour na concert wana et oza isunga pe ba ndeko na biso donc ouais bien sûr toi ba congolais et ça a plaisir to kuta na wana. Ben, surtout bande on a besoin de diaspora mais vous avez une affiche dans côté autant ouais sinon on est tout le baba faire à illustrer biso ah tiens vraiment ça va bien parce que ils ont concert na biso donc voilà vite fait tanga ngona ils ont mboka donc voilà concert qualitatif solidarité Congo donc voilà tous artistes baza Ebele, Maître Gims à Rosala, Gez Mawete à Rosala, Fali Poupa, Céléo Scram à Rosala, Wana, Dachu, donc Baptiste Baza, Ebele, vraiment en affiche Baza, vraiment Ebele. Donc pour ne pas citer, Faya Ako, tiens vraiment affiche Wana, la télévision, voilà, régie et début sous on a plus d'informations, donc voilà. Il y a Willy Mouchen, il essaie les véritables. Concert caricatif. Solidarité Congo et soutien attends concert caricatif Solidarité Congo à soutien aux enfants victimes au conflit à l'est du pays. Nouvelle date le 22 avril 2025 à 20h à Accor Arena. Ex-Bercy. Ouais, Gims, Dadju, Fali, Youssoufa, Gazo, Stéphane, je crois, Stéphane Don, Guy Debesbar, Yalevis, Chili, Redjamissi, Sidiki Diabaté, Didi B, Nisco, je crois, L28. Et puis ils sont nombreux. Hein. Il y aura beaucoup d'artistes. Et puis voilà, les Amboka na biso to yaro soutenir pour que banato Amboka. To salana ba tonton Chino de Paris, to salana ba maître Yana Pindi. Et puis voilà. Donc je crois que Bill Clinton par Rosala, Brigade Sarbati. Maître Rosala Sala les Amboka na biso. Et ça on dit ni bande quoi ne bo sali ba mikoli belé bo monanité bo kuta na lisu na concert surtout là na ba loge moral et aux andé ni tant na ba frère bo monana mo. Ngana yo sa cop nanga. Na sa cop nanga. Surtout ya maramba. Normalement ils a pour na Congo. Ils a pour na pays. Donc aux en attente à ba divergence na biso wana. De toute façon Patrick Pete ba Rosalana Bilamba Patrick Pete Bilamba ba Rosalana ba tout puissant wa Jenny wa Jenny Kabasu conteneur à forme à Rosalana ba Cyril Kina Simon Kimba Léopard de la SAP ba Simon Kimba en forme ba Rosalana non ba Léopard te ba nani équipe de France équipe de France ba Rosalana Trésor Ngando papa Yoyo Cyril Kina Patrick Meka Dadi Mabibi Nani Chinois de Kin et puis Charlie Mavata il va au Salana Robeta ba Moschino donc vraiment ouais baba tout Charlie Mavata nani sika comment voilà daga sika faut voilà daga sika et puis Mamou Massi a pas au Salana Mamou Massi a Mbisa Requin jour wana na ba Mamou Massi na ba chroniqueur bo sala peki bo bengi ba Charles Tab ba Leni ba lokeli bino sika na bino boya tout ça l'ambiance et ça la bien et ça mbuga na biso to rotika mbuga na biso et ça na ba susciter na peuple nango oyebi ke soki na Bunagana na Isiro na Ituri na Équateur soki place moko za bien te c'est que nous tous mes avis ndenge tolinga na tolinga que jour wana ba congolais nyonso
tokutana le 22 et puis combattant tout bazala wana parce que bina ça y est oyo katam sur la marche bato ba déclarer que ba mission faut ba yemba na féliciter les locaux ma pas monsieur Kalikula le prince de la rumba congolaise viens na oki passe na ndula ouais asa ndule na le 2 août au bête théâtre le vieux karma na singa vi na karma pa nzimbu kaka banzimbu kaka na singa vi nzimbu kaka akabela nzimbu mona imba ka bandingi na imba kana bana matete via zobeta les karma zobeta boya bosukola boya ndule ezali lokumu na bino bana matete parce que ngaju na botia libaya lokumu ezana na bandali ba vie na nga tout ya bandalunga ba masa tout ba weya ok bah oui pesa lokumu na ba fief ndenge mo vie les karma ba mettre ya na pindi fuboya mettre serpent pitbull ya fuboya pour ça là qui les karma ambiance wana ba commune ba et ça là voilà quoi voilà tout le monde qui a benze mo maman emo après nzembo wana tout le monde est chef de l'état puis s'impliquer qui kasi yango na leader d'opinion donc na mo peke ba combattant bazali na raison leur bando beta pena mingota ba artiste monsieur boloba pour message na bino ekoma ra avec ça mais ba vie ba master ba combattant na sur ba bengi pe ba Leni Bidin sur ba Charles Tabou ba ouais avec sapé message na bango na concert ça la bien ouais c'est les zino ah mec d'ici ou douter né wana mutu na ngai utika mo c'est les zino yebe combattant oh akoma na n'importe quoi hein et on est tellement revenu dans la pardon voilà il s'appelle Poutine Aquaman mais Robin on me dit pas au bétal courage bonne chance nae mais tali la ngate courage bonne chance mais tali ngate le 24 toi na héritier watana beto torina intembela tali na ngate fait rigole à part beta ING tamzo wana ozana na New York il a fait rigole tamzo dans 2-3 jours si Dieu le veut je pars aux États-Unis bah oui bon yo sana banani c'est Léo dans un maestro Fabregas legi dans motema ya musakata oui bah toi c'est la date non ah bah c'est la go ça date te mais ba concours ana ba mettre yana pindi bango pe bazo bulende ni na ronya tanamboko lobi pegi kinzunga les ka mettre bi de samba nani Teddy Matadi na masa na biso mo maître Mika aussi maître Mika véritable maître Mika ya Matongi OK véritable donc Mika Pumbwe les ka ba mère na Pumbwe mais les ka ba Serge Jackie Pumbwe masa na biso quoi donc les deux abo équipe na biso ce to koki et tu les moko bon gochila bon aoyara un jour maître Mika azaa maître Teddy Peggy Kinzunga azalia ça dit que bon mon abisso ça dit qui est et voilà quoi le logo mo rezo bonga makala mingi te te biloko zo bonga ma ça dit que bato zo préparer ba dit que c'est le ndi mobini na mboko yo mona raté même shida ibula na bas lengi bango pe babi ki no c'est le il faut te bettu na Paris pour yo mdobini ça pour do rombela ti bo yo so na palo rombela babi to le mio mettre fifo beta c'est le femme beta yo ka pour le mio ben va tout pas au bon na ka papi nga mo le roi des intérêts et on rappelle la voix c'est des gogoles ouais non mais c'est des gens au balinganga mingi ba ebi ki na sala la promotion na ngai ya culture mboka et puis to tchara barrière na bateau balinga bacha basala nyamu et voilà quoi mais ba oyo ka générique et puis deuxième générique ya moto so zoya des génériques non des moko ezo beta déjà siko moko monsieur zoya na album on a titre des souvenirs embouteillage balimbois balisa cynique balingaki bame ma musique est-ce que amena ki kwiti balingaki bame ma musique est-ce que amena mbuji maye bagene ki zama bagoma na lelo bakutanie
embouteillage, balimboa, parce ça c'est dit. Cyprien Nzolo, porte-fête. Mais allez, le Moi, là, Cyprien Zalaga. Cyprien Nzolo. Akeda. Alemba, kutumolanga mwana. Balinganga mingi. T'es vraiment la frère là-bas, moment, oui. Attention, on mise nos galeries. Yo so beta bilo mo ndie nakiwa yoga. Oh yoga. Tu sais attends. Les blancs ba comprendre makambu na ba chose. Dès que Lisane Azana elle est devenue fatiguée. Il y a un moment temps beta boué. Donc ça dit merde. Yo tant au chat ça dit qu'on dirait n'importe quoi. Oh comment non. Ba bona oga ndiko na ba mo ga. C'est ça. Ba bona oga ndiko na ba mo mutali boma. Kasi balinga rombing yo abiseke balinga kasi ozomo ate ba mo fazi la famille ya ona zoye bisayo les gestes ya ba gestes mususu goche ya ba gestes mususu goche da ba mboga mususu ba ko boma yo mais yo zo comprendre te na te Yuda Tegaye. T'es aux finga ngai. Ça dit que ok, je peux pas les faire. On a des pessimistes. Comme c'est la façon au loba. C'est la façon au loba. Il y a la façon boussous. La kangi la ngama boko. La kangi c'est comme. Nego no pechi d'état pour album na chez des. Il y a des ça. Nego na. Tu faut le baya na OJDT. Pour na linga bongo te tamusu na mona. Te ya na ngai. Ah, yo bongo peno comment? Yaya na ngai JDT abimisi album na ye, il y a des très belles nzembo oyo. C'est une nzembo eza wana cha cha cha. Nazole la oya mbangwe. Fleur de Yamata mananga soki na lidelo na banane soza na mwasi. Faut-il nzembo wana cha cha cha. Cha cha cha. Nzembo na album JDT suka na nzembo faut-il ne rendre nzembo cha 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 nazole la ya bango frère comme kindindi Lizi Leonzo na Irene Kimu bamba isinga bamba linga Lilita te banzembo ezali bo découvrir nga na yebi ya na nga wana nazana ba chanteur préféré na nga neti ba Mirage Supersonique neti ba Burompela neti ba Pacheco neti ba JDT Mulopo na ko rater ba mélodie na bango te na banani na Guilhem Adova na frère na ngwa imba pa mukulu nani azara Kovo boye nani Abega Bichu nani alonga azaki te azali o ba imba na jibiso mukulu imba bibi ya sala ba achuda wala ya baba so to yi ba doge ba chanteur préféré na ngai na Jackie Mulopo na Ferigola Zizenia Yesu wa ba tno sepela wa ba chanteur na ngama ki so ba oyimba na Bogis Bompema le roi des mineurs Zomona so JDT Mulopo nga mona ko ndi antesa Hermolo John Poy Boga Matimo Lwa Nazoka na pathie tika na sepela na bomba na mpo na venir ya bana nanga mokili pasi bisengo pembeni bawela bazanga biso se malembe ya nono Exact le quoi la danse Montana la danse leader t'es leader faut façon nanga ya kozwa Yahweh ya ebi nabuka déjà même beko ya baboti j'étais obéissante aux ordres de mes parents la danse Montana leader avant studio bim sanse mbone kitoko bim ya kafu ba viona ndi ba simba ba El Paris la danse Montana ba viona ba simba ba El Paris leader Montana bomo na raté que non leader Mugota mususu aye alors c'est kana bino grand chanteur leader Montana ngana ibaka na jour sur na bandal watu abana mike to ibika kabeta na El Paris azoleka na baba sirona banzete mo na bandal wana afili liboso ba ya makaya awoleka babisinga tela viana la danse imba na El bandalungwa
L'idée, voilà. La dance spontane. Mais voilà, tout comme on a déjà cité, mais bah, tu quoi, prendre Bisso qui est animateur, ou mon copain Bétan a une musique à Diego, si à Belbo, je sais pas, il pose à mon corps, il y a une ou il y a quelques formation. T'es un Monica va prier, n'a habité ce qui a Belin, n'a mon qui non moi santé Boujaki, n'a aussi un avion à Bisso Bilé qu'on passe du Namumbafu. Tout ça là quelque chose pour nous a Bisso Diego. Bah c'était belé bah biscuit des écoliers, bah CNN, bah brigade, bah Bill Clinton, bah des Mukuse, bah des Mukuse, bah nani, bah Chantamissine, bah G-Sac, bah anti-rebelle, bah ningue belé vraiment tout ça là quelque chose pour nous a Bisso. Soyezaki, le sambo et accompagné rapé na comme la paix bakisi na évité moi mais na moni o qui sali na moi qui sentait et déranger moi mouké et que les qui n'a bien parlé au bengi ba voisin au betiti frappe porte na palais wapi faille banda ta ma parler après banda li ma palais neti na wenge maison mère te biso dans la corporation oyo veju na mumbafu aza présidente aza sage aza ancien aza kulutu oyo toyo kakaye soka pesimbela na groupe na si bande réunion sur la brigade mais to luka to sala na obenga benga ba brigade to sala moi cotisme moko pour na ndeko na biso moi ba soin ba nini tout tala ka bo na misu lobiso ki et qui est bien té aller to ba nous regretter c'est le moment yango yo to moni to gérer situation na parce que Diego c'est un bon animateur habite na maison mère habite pas fait na tata mo beach et tout ça bien en matanga à Chamberton oui. Ouais to perdaki pe Mbonzo centre-ville wa kundaki déjà bah to ya vraiment batala ko nyoso ba papi louange ba Vijana Bercy Moana ba Kérosène Chanel ba CNN vraiment na satanga qui est na na biso la vignoire nani batango fort nyonso batango fort nani so abwaka pa fali nani boloké et pas ferré Blaise Créateur l'autre là qui na BCBG déjà na boaki na ibisi bango déjà bandeko Chantamissine Yozambiaka tout ça là fort qui tout chata moi ba eloko pona ko sungande ko na biso a ba interné ata pour qu'il y ait ba soin et puis voilà pasteur abanaoya na nini ata na hôpital ko sambela mais azona ba soin na yango isalaka vraiment bien merci beaucoup Pouti mais musika sika yaza yaya yolo musika sika vient na biso yende muta osala pas coordonner makambo wana pe ça va direction parce que Diego azan de ko ya yolo et bana pe ya yolo ba mission beaucoup tika pe ndeko bongo te to chama boko qui la vous garde peace and love. Ah, merci beaucoup. Torotia bango ma beaucoup na tolo batwa consommant. Mais sinon na yoka nzembo no moko olobi mwasi mon toko zoate kimeme ya ye. Ndokina nganga bakutani kimeme ya ye. Mwasi ya batuko simba te. Kimeme ya ye. Bibali babalani ye. Kimeme ya ye. Ndokina nganga bakutani kimeme ya ye. Wana kitabu baba. Okela mbonda. Akondize kuna. Bilo wizawala. Akondize kuna. Chéri Sédé. Akondize kuna. Chéri Sédé ndakotika na mbonda. Na mboka badudu. Na mboka badudu ki bida. Na ya sele fumu ya muzindo. Ya baluru manager. Ayisinga bité ya omoni yo fona mema yo zaiko. Maison mère pour liboso betaki. Maison mère BCBG pour Ségué Magnata à la Kiwana. Que son nom repose en paix, mon frère. Siko Touro, Luanga, Chéri, c'est un téléphone à contrôle qui tambo. La Colombo, moi, c'est un bateau, c'est maté. Il me fait. Donc, il n'a pas goutani. Il me fait. Il m'a dit, il me fait. Eh, qui me met Timalongo,
Titi Espoir et aussi m'a des. Oui, bien vu. On a grand boss. Titi Espoir quand il allait. Titi Espoir. Yo, il faut continuer la bureau. On a besoin de papa la toji la lingeti IGF mais ça là il y a Willy Moucheni il est l'unique le véritable code d'Amboka. Ah il y a Willy Moucheni code d'Amboka. Voilà vient na ngai mais vient na moni a changa journaliste était. Mais parmi bateau l'anniversaire nanga salaka sadaka vraiment il y a Willy Moucheni maître Fandal Bologo place au Sali puis son beauté. Il y a Willy Moucheni code d'Amboka tu peux si papa na biso la lingeti IGF. Kanga ba mal fêté. Grand crocodile grand crocodile. Même son excellence Moutamba. Il y Gangando. Gangando son excellence Costa Moutamba. Les crocodiles B. Donc le vice-gouverneur il y a Bissopé Angoto le loi commis il y a 24 communes yoso et dit Yeli Moulangi papa social. Le beau répète ça va directeur Christian Zawa. Nzamba Pambola. Son excellence le vice-gouverneur Edi Yeli Moulangi. Il y a Zara Mingi na Platini Louetou. L'homme puissant mais calme. Sont des puissants. Platini Louetou, l'homme fort. Fort donc fort. Bada siko na moko Edi Yeli Moulangi. Papa social. Est-ce que biki ngiri ndenge za wana? Banzele zo kota ti ba bumbu ba kota ba non. Papa social Edi Yeli. Muka ko ba bonne chance bo sa ga musalo ko sepel sa peuple congolais nyonso e ko sepel sa ba kino nyonso et puis to bo santé mon pe gouver Daniel Bumba et puis avec gouver lingate ba bo papa. Eko Marapo dans ça. Voilà Victor Bosoku Sokoulé. Il y a bien à doit relier un bon. On a Victor Bosoku. Tu peux choper dans Bambote. Chiki to Papa Paradis. Restaurant Paradis. Voilà Moninga. Papa Paradis. Mutagatif. Voilà les gars maître Chida. Bissona va les gars maître. Les gars maître Sommet. Et les gars maître fils. Voilà Bozongi. Voilà ces années là. Hein? Ces années-là. Si, ces années-là, go. Ouais, Boza, Sankar de Kouta, Fali Poupa. Ngaïnde, Nabanego Zoa, Bango, Hermon Nazu Moutaratif, ceux qui ont la Samba, Nazu Moutaratif, Nazu Fali, Nago Tika Bon Arep na quartier latin, Nazu Hermon vient dans Jordan Koussa, Natiki Bango après Naki la Samba. Ça dit, on a grandi ensemble, et Bana. Où ça dans la Zaïwe? T'es, arrêtez. Non, elle a été. Non, elle a été. Oh. Et elle est comme elle a été. Pembe. Oh, petit dans la gouvernement. Elle a Pembe. Jordan Koussa, il est binaé. Oh. Poutine. Lisa Queen, ça va? C'est vrai, bien, Lisa Warrior, ça va? C'est vrai, vraiment. Merci beaucoup, Aquaman. Bah, toi, consommer, tu retiens bango. Le Boronatolo, vraiment très bel album. Il y a des rumba, Ezali Goya. Tu aimes les Platini Loeto, tu aimes les Gino Kayembe, tu aimes les maîtres Sissé Moutou. Tu sais pas, on va kumba tout tiki. Maître Sissé. Ah, maître Sissé, on va kumba. Non, mais Razali, Yaza. Zakari Mwamba, Molombini. Maître Sissé, on va kumba, za toujours na course à vie, za toujours na biso. Ok. Maître Sissé, on va kumba. Donc, Maître Sissé Moutou. Et Azali na Baro ya France. Ok. Avocat ya Makasi. Nambogo yo. Kasi so molinga ko biso na wena mboko to binde moko rouge pour ça na ba avocat mususu bo c'est le démarche pour comment rouge ça passe pour moi beaucoup kana ou bien les cas mais si ko mettre si c'est Moutou il y a ça vraiment ba démarche vraiment pour comment rouge na mboko ndé to za na mettre Alfred Coupé ça papa 10 ans après ça il y a des avocats qui n'arrêtent pas qui ne tiennent pas tribunal ben maître si c'est Moutou qui ne tiennent pas tribunal on doit assister to la Lisa
Lisa Queen, les gars Kings Lova, Warriors. Donc voilà. Merci Poutine. Donc merci na Odilon Mampouya Talibiso depuis la Belgique, boutique qui togo salami à Kinshasa, boutique Odilon Mampouya, ouais, maître Odilon. Odilon Mampouya, boutique exemple. Grand frère ya Glody Akina. On l'a ici. On a vu maître Odilon. Na Odilon Mampouya. Boutique exemple. En tout cas, tout peut être Odilon. Boutique exemple. On a vu on a Odilon Amos. Grand frère à Titi Amos. Odilon Mampouya. Courage. Exemple à suivre. Boutique exemple. Il faut Babyloro et Kotas. Kuna bina qui s'appelle Pepele tout dans son nom raté au son Lolemo. Merci beaucoup Poutine d'être passé ici. Cyril Kin am tabe bisanga. Cyril Kin. Merci na patience mon kendi de long jambe ya pembe luki passeport olingo zo passeport. Ba long jambe o boira ba na balité. Hein? De moi c'est battu sur bois caé. C'est long jambe. Alors nous quand milai a pembe. Baba ça sou y aller là. Voilà, quand la nationalité qui nous fait Mukendi. Patience Mukendi de longue jambe. Il y a Pembe. Il y a Pembe, il y a Lela. Il y a. C'est pas dit que nous avons une Global Express Diesel là. Ah ouais, Diesel là. Un bon. Paris 20e aussi, aux années, Ernion sur une des times, héritier basket, Chango basket, Fire Maniké, papa, maman na. Prince Babia, maman na Jonathan, maman na Anandonga, ex bon il y a vie nangai. Vie nanga choko. Bah oui. Bon. Maman bana ya vie nanga choko. Et monsieur Silina moi na belle-sœur na Christine Kissinjora. On a serre na biso Christine. Christine Ndonga. Merci beaucoup Poutine d'être passé ici. Christine Ndonga. Christine Ndonga. On a ni gloire kinda. Olang. Azalit. Azali. Bon Jaël, ça bien peut-être carana ni. Nan Jaël show. Damo bazonga na Karine. Jaël show. Vous êtes là nae. Baleki nanga na mona na mte na vie bali boza mona ka ata ko mona ngai. Jaël. Non mona été. Bon na ni so azaka na ni Pamela Chekola. Mère. Abala nzamba zolo. Parler pepele. On a leki nanga ipe. Miko bala un restaurant là-bas mon appareil kaming ti photo bande ba publicité. Il faut na ça la publicité na restaurant na on a leki nanga. Pamela. Bon nene na comment atteint nene à kilo. Leki na opé. Akoma déjà. Tenga na mona ka ga monde ba sona na noela madinga. Nene ba sona na mona sona. Tinga nene a pe malay ko. Oui on va direct à elle. Nene ana comment ate? Avant il a Dubaï à pepele. Ah. On a mona ko ba kisi monde ya bata mbongo bo sala ba direct ba nini. Hein? Ah nene. Noela madinga sen. Ah? Noela madinga sen. Parce namona basona na nene bamona ba wela ga ba wela mbongo nan kada yebi no ila madinga madilo fasat ngora ser na ngai bengani te ba ser déjà ni bazana responsabilité o bando benga non la responsabilité a ebi ki ndeko na e c'est le scram azali et voilà on dirait pas que ne m'a bien vu na biso ça clair. Ah, visa clé biloba loba. Ah, visa clé. Koso na basi bon voine. Visa. Bah oui, koso na bois basi. Koso na yana dinga na bado so na Lisa Queen. Lisa Queen tanga linga banda na benga na téléphone allo Lisa. Oui biki. Wale kinanga. Oui bi yano king. Tika mamu sala. Atika na epiti. So ninga yaya na leki na. Bah oui. Donc l'élection ni na TV ni leki na. Na leki na ngai akoloba ata lobi na e. Bon so eza musalo futa marachand fin du mot comme pile na poto. Donc so za ina conseil ngo pesa visa que nga atiani na se atika. Achani. Te
Oui, bah, Ivoirien, bah, le bara, trop, quoi, tout, peut m'abbé. Bah, si, politique, musicien, mais non. Comme ça, mériter respect, c'est ma foi. Bah oui, parce qu'il a trop fait la musique à Congo, il mérite du respect. Et bon, lui-même aussi, il crée c'est Nini, voilà quoi. Mais pourquoi problème Kenji, bah, c'est retiré un peu, mais ils ont toujours. Et pourquoi bah Yves Kambala, ils sont quand même retirés, mais bah ça toujours, bah contacter dans ma petite nabango, bah problème Kenji. Bah, honorable Serge Kaimbe, pas auto fait. Honorable Serge Kaimbe, écoute, de Boubou, c'est dans ma Cambouana. Mais vous avez net au tumbo là et après pas coca. Yoga ba tumbo la rayo dans âge nini boni boy. Ah surtout honorable Serge Kaimbe. Na remercier ka mère na biso Colette Chomba. Colette Chomba oui. Mère wana na pota na ba visa. Mère wana maman na biso Colette Chomba. Amemanga mana na affaires étrangères. Wow. Bah, kotanga numéro pour gagner au pota 8 jours. Bah, kotanga numéro. Mère abisa ma misu. Alongwa na ngai na affaires étrangères. Ake na ngai na DGM. Et pas 001. Papa. FB. Papa François Béa. Papa continue dans le bureau, tu m'as liboso na na bureau. Ah, musicien, tu papa na yo lukayo. Ah, kotanan. Na koti. Papa ta la situation boy. Jean-Baptiste et quoi qui m'a emba. Ah! Vous savez yo asa na mbatu moko na kino wana bagolo. Jean-Baptiste, vas-y, parle avec Céléo. Vous partez chez les conciles. Ah, ma poto, ata papa nangai le colonel Mobala Mama Sika, colonel Yav, non pas colonel Yav, ouais. Ah, t'es na vie. Nana batu basali sanga ba homme fort. Bien sûr. Comment colonel Yav? Que son homme repose en paix. Merci Lévi. Papa François Béatine n'aurait pas concile de Bengi et Boé. C'est le Azoya. Tout comme pas concile. Aïe dossier il y avait ceci, c'est là. Mais dans 2 jours, on va. Papa FB, François Béa. Batona ce que va zongi sous la musique. Yokate. Papa Kudura Kasongo. Papa Kudura. Benga konsi. Nga pona leka na yana vise beta maoyo. Ya rantsa kate. Ba bloka kaje. Njela obimeate. Oh, kwensi kweto kanga déjà. Tala. Papa Kudura merci. Papa Kudura Kasongo merci. Papa François Béa merci. Jean-Baptiste Kwaki Maemba merci. Na bossa na kamuntu mogote. Papa est 10 kilombo. 10 kilombo. Parce que papa ça visa au félé. Na bossa na kamuntu mogote. Maître Tété Kabwa, Kabwe. Maître Ebéran, Maître Hervé Bia. Ba bundisa yo na cour suprême na tripé en galema. Maître Béran. Ah! Tikanga na sepelaka. Nana mutu malamu yango bat malamu basali sangai. Maître Béran, Maître Tété Kab. Sumona ba avocat ba yaka kobundela yo ba pesa ko mbongo. Ba 500 €. Que ton âme repose en paix, Maître Tété Kab. Michel Moutali, Safiri. Nous présentant un Maître Tété. Avant Bangon Sobaya. Mon colonel Yav. Merci Kaloboko.
abenga consul et ambassade de France. Abenga ya Belgique na 0-0. Papa François Béa. Abenga ya Belgique et ya France. Na komi wana nzoka dossier. PC injection qui n'a qu'une ambassade de Belgique n'a qu'une zoa. Dossier dans l'ambassade de Belgique. Au scoop na beta yo. Wana Jackie. Ambassade. Bah beta refi. Papa il dit Kilombo. Le mystérieux. Un passeport na refi nango. Te ba pesa refi à papier. Ba avocat bazalaka. Nzambe Dieu bon. Comprendre? Elle pas et sali bongo. Ton visa bimi obi to ina. To ina ko ton visa bimi to ko lia mbisi ya gaya. On ve mambo te ka wana. Mais siko oyo uti na flave. Ya bio. Ya bio. Na vie na biso mo azaki na aéroport anjili wana ki pe mukonzi mais to bo tanga kombo na ye. De moni na leka na koma na mboko yo. To na komi na mboko pe mbala moko pan. Na rope s'appelle Lisa Inanet. Comprendre? Je dois pas mystérieux. Toi ma bête mais basala biso ma bête poto dinda po nzamba ebi oto ali. Oleli Il a affecté nga. Sauter la bateau ba papa Kudura Kassoum. Porte-parole du chef. Papa François Béa. Mon colonel Yav. Pouka bakal tina kuma na mboko. Mais là, beaucoup de facilitateurs, beaucoup d'ambassadeurs, beaucoup à décanter situation. N'engue frère non Didier Lacoste, il y a un problème à visa, à décanter situation. Pas bêtise. Hein? Ngai na kana mboko. Ba avocat basali. Ngana ko lela congolais. Asela ma visa. Kana mboko. Ngako lela congolais. Ngako ba obenga consul ba yebisa ye. Mwana mboka. Yo azeko wutu mateto ya sola. Mwana bango. Oh. Yusu kati nga yu kati batu ba mon colonel Liav. Ya merci Kaloboko. Que cela me repose en paix. Batu ba bunda pour na kota na mboko. Papa Kudura Kassoum, maman Colette Chomba. Qu'est-ce que tu as na ba relation na bona batu ko benga. Papa nga na ko sala ba bêtise wana te bo sala ka o ke ba mise moko boye pas moi. Nga bunda kana ngwa kamina gende. Na mbona kija. Nous avons mettre 150. Babota biso ba milai. Commissaire Pena Paris la défense. Bill Pena invité. Maya Télégoa bana. Yogana ibsolo komoko, yogana ibsolo komoko. Ba mission congolais c'est des mouchards. Ba lobaka après. Oui ba ngana kombe. Tozaka na deal mo ifala na ya mikili chance. Oui lo salaka. Nous la petite américaine à Olivia. Si quoi fait na ya mikili wana mikili zenita liboso fait to ya mais ba betanga 2 ans visé bimati na ba gloire à Dieu yo katete ngala doki déjà le pouvoir reçoit ba visa na bana aujourd'hui ba visa liboso na ye na 99 papa ba betandika wana ba coloquer ba yebi ba nati lo coller ba yebi fait to ya pour coloquer pe mutu nanga mais bon atala azande kwa kombe bon tout ça si ko e o ya sala ki ngana na Afrique du Sud na basongi sanga manaye ba tout à bo visé bimate ba non moni fait kaka bon ça maka moi ba faire moi ya fait wana ce qui nous les petits américains Olivia ba mokobe ba alaki ce que ça risque yo kita ba chili kombe affiche ngai ba chili affiche pe na bana bandal ba polo bani ba teka moto sura e a kota biso numéro
visa bima et visa linga bima nango me babeta kaka sikibota mais lelo sikoyo na koma de na boye funa kini Canada États-Unis mutu nanga mo ambongo na Bangladesh funa kinde kuna comprendre fungola motema nzambe so na fungola motema dina osana mission la paz brigadier Azwa yani dachu mama le bato ba pesaka passe po baloba sima bato te yebi bakabu na otangi la awa bato basalisanga o po na otanga bango. Il y a des gens qui ont passe pour rappeler plus tard que ngam na salisa yo lelo kutu koma na batu boya kananda kuneme a filmaka yo soy bozo lia soy tam sozo la 16 a filmaka yo ati drone soki tam sozo ozo baye moi taf a filmer jouka boko swana o tam sozo muningane muka mwasi afazaki she atandaki mwa singana yo wana tutututu a filme yo tala kudu bato bakoma bongo kosalisa moto te mpo lobi obeta lisolo ke nasalisaki ye mpo na ye moko aza reconnaissant comprendre nga na botonga pale na nga na bandal Ferry aya moko mususu na carnio ko noni Lamborghini soki ko noni Ferrari aye nango wana papa pesi nanga débat yo ayebi na modifier parler ya banda na tout na changer ba tanchi manine tout Ferry asenga yo pisser a mati na chambre nanga après na repese chambre na repese toilette ba tout le monde pesi a mati na chambre nanga tout. Hey, na yokuta na mbetu nanga nguma. Hein? Tala mfuko wa dollar. Yoka. Dollar. Obalu abeta. Mutangila. Papa dollar. Basanzi. Katuku bianza. Papa. Talibu. Na ina fazi no. C'est ça que c'est un ami. Pour y pas yebi qui c'est le EP. Tant on a joué à dog nanda okende ba mikili. C'est le pas banda contribuer. So pas yepe c'est ça que c'est le sabat. Que c'est le samuninga te pona lobby obeta lisolo ki na salisa ki. Ko kangela no pe muninga porte te po yo ba kangela ki yote po lobby. Et ça n'a pas mystère. Tel un concert à Pétio Chakola. C'est moi qui ai l'honneur. Oui, c'est mes animations. C'est moi qui ai l'honneur. Yo ato lobi wenge. C'est mes animations. Yo lokola yo zo sala aw. Ogotiga la mungamba. Ya faya ogosala ka chaîne te. Mais ngai mes œuvres restera mes œuvres jusqu'à la dernière nini. Voilà. Voilà, il s'appelle Céléo Pouti. Tu continues tout là, Céléo. Il y a des histoires, on va la parler après. Na moni fait nanga babé Masombo les gars combattants voilà Alita Chamala les sabana Congo Alita Chamala ali bo silencia mona na ate même ngamoko un jour président Alita Chamala a salanga maman la surprise ya invitation ya kaki yango yokana bo Alita Chamala les sabana Kinshasa potobika to se belaka lo dada na fana mana sidibo enveloppe à kaki mutaila ngango asaki porte-parole à Virambo Kef Kabamba je crois Kef je crois Kef mutaila ngango enveloppe papa ba yobenga allo papa ozimbongo wana eza combien ba bimisi pebete ba fungula kite papa nyos vient ngomona ate nan mais eza normal même batambongo oyo mona ba mona na mingi eza ngo matalana Afri batambongo bayoka kapasi na ndako avandi tina salisa mutu papa Alita soka zali oza papa ba musicien atala ko animateur Diego na minito aza bien te soki bokoki ko salisa ye papa Alita Chamala vraiment ezaka nini auto lancé les vulnérables pas autant là choisi ma tata tenga za na ngana les vulnérables tenga za na ite te mais son message est premier ngai na za na ngai na Jimmy Belao na za na ngai ba oui
ça manquant déjà respect on a été bah oui na Jimmy Belao na Jimmy Belao na moi Mirajabu na Kelvis Koyi. Moi je suis vrai, je suis franc, j'aime le respect et voilà donc Jomo Dango qui respect tu vois na Bakouk Jomo Dango Bakouk. Merci beaucoup, c'est le Poutine. Tout comme d'habitude, on a souka Régé au signalé biso. Ma solo au solo les aides mais Régé au là donc toi on a choisi. Merci d'avoir abonné sur Image Pro TV. Merci d'avoir balinga Pichan Kimu. Léo to ambela kibino c'est Léo Scram Poutine donc voilà. Tu peux simbo de na Jimmy Belao. Jimmy Belao, il y a Soraya Belao. Jimmy Belao, il y a Soraya Belao. Azara a sommé le momi car appelé moi si bendaku. Et puis voilà. Siko Ningizawana. King Lova. Master Era. Era Ramsès. Baleki Nanga. Mais Bakabwana. Bakawa. Voilà, ça est fini. C'est le Scram Poutine. Merci à l'émission, donc partout dans le monde entier. Merci à Willy Mouchen, merci à Dylan Mampouya, Krakerbach, Karine Beckham, Yapembe depuis Bundesliga, Napesho Bambote et Bélé. Merci Lisa Queen pour l'assistance. Voilà, ça est fini. Bye bye. C'était bien qui finit bien.